totiki kabipo kwa lelo papa na kati na maboko na yo molimo mo santu akamba biso asunga biso partage lelo saint esprit na biso papa inspiré nga papa latanga molimo mo santu a révélé nga ba makambo na yebite molimo mo santu a loba makambo papa oyoyo biso to yebite momeko ki papa toyo kayo saint esprit kamba biso na kombo na Christ Jésus mon konji pe mo biksi tolobi amen. Amen. Les autres ont partagé, moi, parole, moi, mouké, l'appellation. L'appellation de Dieu. L'appellation de Dieu, est dans le livre, il y a Jérémie, chapitre 29, verset 12. L'appellation de Dieu. Pourquoi tu as appellation de Dieu? Peuple, il y a Israël, bazalaki, nakati, il y a esclavagisme. Mais l'obi, tu parles qui, si les rêves, chacun a sa rêve. Peuple wana bazalaki ba prisonnier, bazalaki vendu. Donc na katia bato ba kangama. Na katia bato ba tekayo. Na katia via bato eza bloqué. Et senga ke ko abenga nzambe. Nzambe ka mutako bimiso na prisonnier mama moko boye, o ba kanga na famille, o ba frena vie na yo, o ba frena bomoyi na yo. To tanga na livre ya Jérémie 29 Jérémie 29, chapitre 12. Bible. Alors, vous m'appellerez et vous partirez. Vous me prierez et vous trouverez parce que vous me cherchez de tout votre cœur. Donc, Nzambe, alobi même bozana bino na kati esclavagisme. Même si vous avez des cabines, même si vous avez une condamnation, ce n'est pas que volonté à Jacob Mutezalaki que moi nanaïba que négoté kaye. Ezalaki volonté à baposa ba frère na moko. Ce n'est pas volonté à Joseph, ezalaki que ya comme prisonnier. Ezalaki volonté à banguna na ye. Da banguna ya Joseph, mutu ba préféraki que toteka frère na biso. Ndepe ba vi na biso lelo tokoza la vandi ngana lo ba témoignage oyo ma sœur propre nanga que na eni na motema mabe nde ba mona ke toile ya mutu lokola ye azalaki na étoile na il ma ateka vi nanga akiko teka yo parce que mutu ba koko teka yo tant ba teki yo okozala na ordre ya ko diriger ndenge mutu yo asomba yo. Évolution na ordre ya mutu wana okozala surveiller parce que ozala ki mutu ya prisonnier ozali surveiller bakote ko bote bakote ko na monde ya spiritualité na monde ya musuni bible etal sibiso na livre ya Genèse 41 na livre ya Genèse 41 to partager ki lobby que sur les rêves Pharaon fit appeler Joseph empressé de faire sortir des prisons. Il s'est changé de vêtements et s'est rendu vers Pharaon. Amen. Hein? Amen. Amen. Donc, Genèse, na Genèse, nzamba ote sabiso ke na kati ya prisonnièrement. Donc, Joseph azaki ko bonde là. Joseph azaki ko appeler nzambe. Malgré yebaki ke na esclavage na kobenga nzambe nde eza kopesa likabo nzambe esalaka kati na ye na kobenga nzambe ezalaki kopesa ke bilaka ne il faut kokisama mpo azalaki koprier. Amen. Hein? Amen. Donc tant yo ça na problème moko boye même qu'il que soit vie eza malamu te ezo marché te musala eza te mbongo eza te na ndako kimi eza na kati ya ndako te ce n'est pas dire que yo oko fatigué okoloba na obenga su nzambe te na osambela nzambe te mpo nzambe ango nasambeli 50 ans nasambeli 6 ans nasambeli 7 ans seke nzambe ango azosala te. C'est pour cela que bilaka na biso ezokoma mpa nzambe te parce que tobate nzambe aoblige peuple ya Israël awa alobi soki bino bobengi na bino nga te bokende te. Nzambe azoloba na peuple oyo alobi na bango boye alobi soki bino bobengi na bino ngate soki bino alobi bien alobi Jérémie chapitre 29 verset 12 alobi
alors vous m'appellerez et vous partirez. Bana nzambe soko bengi nzambe te azo obligé bana nazo ba awa on a peuple les Eli peuple baza ba Eli peuple ya nzambe baza na kati esclavagisme baza na kati ba prison na maboko ya Babylone nzambe sa bango lobi nini ke il faut bobenga nga so bino bobenga te bokokende na bino te bokozalaka kaka bongo nzambe aza na posa yo benga ye na problème likambo ezotungisa yo. Bana nzambe toza na nzela ligne tango ozoloba ozosala ederangeaka. Donc mutu soko bengi no nzambe te mutu soko bengi no nzambe te nzambe pe na kati na yo akomi monisama te azoyiba na kati na peuple ya Israël na livre ya Jérémie 29:12 alobi vous m'appellerez bobenga ngai na kati ya pasi na bino nga nzambe na yebi ke boza na maboko ya Babylone nga nzambe na yebi ke boza na kati ya prison nga nzambe na yebi ke bino boza na kati ya esclavagisme nga nzambe na yebi ke yo zangi mbongo nga nzambe na yebi ke yo zangi musala nga nzambe na yebi ke yo zoluka opambwama nga nzambe na yebi ozoluka ozala mwana prema ndako nga nzambe na yebi likambo ezotungisa yo me bana na nga vous m'appellerez. Donc nzambe papa na ngai nzambe akana posa ntango mosusu ko tobenga ye papa ramo okozala na problème ndenge nini okozala na likambo ndenge nini yebaka yango okotuna bakestion te mpo ani likambo ekomeli nga mpo nani mama nzambe ayebaki papa ke peuple oyo batosaka nga te yango bakendaki na prisonnièrement bakendaki na esclavagisme ayebaki mais ayebaki ke peuple oyo nga nalapaka ndai na tata na koko na bango Abraham ayebaki mais condition Bible ezoba na livre ya Jérémie vous m'appellerez il faut bobenga nga parce que bulantu les aye kolo masolo ezaye ye mutako osala quelque chose après ça yelo kozoluka ye mutako signer so contrat na musala ye mutako ko tombola yo ye mutako ko pesa yo ata triple ba mapasa ye mutako ko pambula ko azongisona ba activité ndengo zalaki mais nzamba sana poso benga ye abi vous m'appellerez nzamba na poso to benga ye ko benga ni dans la prière mais si ko satana yaka na kati na biso akolinga te tango yo za na kati ya prisonnièrement tango bateka vi na yo to babloka vi na yo yo sambela bafatigue ekoyela yo bolembo ekoyela yo bamauvais pensé ekoyela yo déception ekoyela yo basusi ekoyela yo makama mabe tu ekokoyela yo mpo empêcher yo benga kaka nzambe te parce que il savait que na pasi yo papa Rama aza nango na likambo ezotungisa papa Rama soki abengi nzambe na bondelaka nzambe oyo aprielaka akolibere ye na prison tokanga ye to empêcher ye to lembisaka ye to tchaka ye mosusu alalaka na kati ya prière to tchaka ye ntango mosusu alobake na okota nanga prière soki etikala ata 30 minutes na okota prière soki etikala ata 20 minutes mais likambo na yo tanto papa Rama eza likambo il faut benga nzambe kobenga nzambe tanto kobengeka na kati ya prière kobenga nzambe kozalaka na kati ya prière mpo kolelela nzambe okotalisa nzambe bakoko na nga nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac yo lapaka ndai pa bakoko na biso olobaki kobosa na biso te olobaki soki nzambe ngai kana kobosa na Israël loboko na nga mobali ekauka papa kanisanga nzambe asalaka kaka na moment prière nzambe asalaka mutu na moment prière na mutu azobenga ye bato lelo bakoma kobenga nzambe na montre atali na bondeli mingi eloko mo pepe samaka te anatali kuna nayoki prophète moko aza kuna nayoki mutu moko kuna nayoki kuna penza lokola nazalaka na problème ya délivrance nake penza nekipe ya délivrance nzoka lelo diabolo acomprendre abisoki bolingi boganye bachrétien botya batemi moko ya makasi koma kaka na nini koma équipe de la délivrance oh délivrance tic-au-tac donc ntango moto aza na problème mbala moko namoni nini moko ya tic-au-tac donc mutu ntango amoni alo abenga nzambe na kati ya problème na ye mais lokola babenge babi kuna eza tic-au-tac akembala moko mpa nania parce que aza na posa mpo nani alobelela ye mais likambo na yo ezali likambo oyo yo fo benga nzambe parce que bakoko basalaka mabe batekaka vino bakonda na yo baboma yo baboma vi na yo baboma vi ya spiritualité baboma makambo na yo mingi
Maman ata na kati ya pasi belelaka Yawe. Ata na kati ya minyoko no belela Nzambe. Nzambe ana poso benga ye. Nzambe ana poso benga ye. Mama benga Nzambe. Peuple Israël. Bible ezotali sa biso. Bible ezoloba na biso nini. Ayebisi bango. Soko tali. Soko zongi na likolo. Azo sa bango le bina zana ba projet malamu pona bino. Je connais les projets que je vous forme sur vous. Les projets de paix, non de malheur. Nana ba projet paix na kati na bino. Mais ba projet ma paix. Nana ngo na kati na bino te. Mais mutu ayebi projet te oyo Nzambe aza na ye. Mutu ayebi kata musu projet nini yo Nzambe aza na ngote. Mais biso kotala kaka so mkola makama simate libabe mikolo bulo ezate libabe blocage baso fenenga te a obeta ba match ebele. Tantôt pour là mais na suka nango tia bipe simba. Oleka na mama mikolo boye makambe za ko simba ote. Mais tamoko boye makambe simba ka yo. Le to fani na camarade nanga mo amwasi. Tu sais, 20 ans à connaissance de pas Afrique. Ah, tu vas ma solo. Abi, il y a tika adresse, il y a tika adresse na musika. Si tu veux ma solo, tu dis, les lopes na biloko, tu sais, tu sais, 10 ans, oyoyo. Na petit lango combien, sur 14 ans, il y a connu comme un pona zouango. Mais les lopes, et loko ba rejetanga. Et loko na zulango ba avocat. Tu sambe la pona zouaka, tu as 10 ans, oyo. Ba refusa. Mais tu as l'ensemble. Na tika kanzambe mukolo mokote. Na tika kanzambe mukolo moko te na vandika boye préfecture benga lobi nanga yaka kozwa carte ya 10 ans abi nanga ngape na zui kutu nazo linga na sala na senga na sote abi to moni pass ngana obeteli lisona ngana abi oya ngapa na tika adresse oko benge boye oko mona bando gange oye boye oko futa 350 abi ngaya nga kutu na ebisio na futa ka mbongo par mois abi nazo linga na longola mais Nathalie emsu na nini nanga boye esengi kaka siko na doa français tozo seka Nzamba koza na ba projet malamu pona yo 14 ans senga kaka 10 ans balinga kopesa hote mais projet malamu pa ya Nzambe ayebi teli boye ane boye mikolo na 3e mois na 2020 nazo bongse na kopesa ye kati ya 10 ans eloko na kopesa boye mais ngai tango na nazo bunda na ko abandonner oko abandonner même vie de prière oko abandonner même kokota na kati ya ligne mais ndeni nga moko na sambelaka ndeni nga moko na bondelaka mais Nzamba apesa nga eloko te mais Nzamba azalaki na ba projet malamu na date na ye mais nga nayebaki yango te ser ntango azalaki kokende koluka Nzamba azalaki na ba projet malamu kati na ye mais ayebaka teke bakopesa ye carte ya résident tozoteseka tozotala bikaka eloko yango mais eloko etungisaki yo eloko ozalaki kofutela yango batike mpo okende province okende renouvelle ozonga osala boye mais yo ozonyokwama okima mbango okende mosala ozonyokwama Nzamba ayebi date Nzamba ayebi mukolo akobotisa yo Nzamba ayebi mukolo Nzamba opesa kimia epa na Nzamba ayebi mukolo Nzamba opesa mosala malamu Nzamba ayebi mukolo Nzamba opesa kimia na vie na Nzamba ayebi mukolo Nzamba kotombolo Nzamba ayebi mukolo Nzamba akomisa mobali esengo Nzamba ayebi mukolo Nzamba kopesa okoma mwasi esengo Nzamba ayebi Nzamba aza na ba projet malamu kati na biso Nzamba aza na ba projet malamu kati na yo mais yo yebi te projet Nzambe eza wana posa ke obenga ye benga papa na likambo ezotungisa yo soko bengi Nzambe te okokende te azobisa peuple ya binga soki bobengi nga te bokozala kaka na bowumbu na bino bokozala kaka besclave na kati na Bukononosor. Alors si vous m'appellerez vous partirez soki bobengi nga bokende soki bobenga te bokende te ndepe bato misu vi na bango eza soko osambeli te vino mpe kochange te osambeli mpe te okaka nzoto kilo makasi eza te nga na santaka nzoto na nga soki vie de prière eza na kati oyoka ngo so vie de prière eza tondo yoka neti nzoto babeti yo nzoto makasi eza te wana nga mona yebi ke vie de prière na kati ya mikuwa eza ndenge ezalaka te amen Amen. mutu fo yeba nzoto na yo life bomoi na yo mama papa Nzamba na poso benga ye na likambo do benga Nzambe na likambo zo tungso benga Nzambe même na libala no makambo zo tungso benga Nzambe loba papa ka moi sango pesa nga ye mbala ngo ya pesa kimia ezate mais papa yelo baki na biso to benga yo papa nazo benga nde na obengo papa pesa kimia fungola mwasi nanga bipa za fungola mobali nanga pa yazali fungola bana nanga bipa ibakanga bango parce que yo muto lebaki ozana ba projet malamu kati na biso mais obligé ki biso to benga yo olobi soki to bengi ke toko kende papa na yebi ke soki tozo bima seke tozo bima na ba prison bakanga biso soki tozo bima na zolongo na maboko ya pharaon soki tozo bima na ko bima te papa polobi na kende pa na nyo koma na zo bima polobi na koma gouverneur Nzambe soka longolo na kati ya prisonnier mama ozalaki na yo Nzambe soka longolo na kati eloko moke kangaki yo seke tanga zo longolo azo memo pasa ile eloko moka malamu
Amen. Hein? Amen. Nzamba na posa na yo lelo nazomona bato misusu omona yona zako bonde la kotite muso ayoki kuna po ezalaki boye soki moninga maxen mikolo yo ngapena kokota boye te ngana mutu moko akoma kosambela nzambe po moninga yebisi ye likambo mutu moko akoma kosambela nzambe po babengaki ye mama okokutana makambo nde bamama na biso bakutanaki nango bakobenga mama tata moko aza kuna amonaka makambo mama kamata biso bana nyonso amemi biso lokola baliaka ye bana mama pa yebaki ne makambo nzambe te ba l'époque na bango tokei biso babambaka biso bamaya bamungwe bwakelaka biso bamaya ya bankambe bwakelaka biso matiti na nzoto lelo libotango lelo yango ekoma séparé lelo libotango lelo ekoma mutu na mutu na nzoka nini basemaka kotambusaka bana kende na bango à gauche kende na bango boye bato wana so baza ya nzambe te bakoseme na kati ya nzoto na yo nzoka ye ayebi na ye te bikendaki nazoluka lobiko ayebaki yesu te na l'époque na bo ayebaki yesu te réveille ye nsima bamemi biso na bisika batata ngunza bamama ngunza nde bipai tokenda kobakisa pasi soki toyebaki lelo ke ata naza na problème naza na yesu na nga nafukamela yesu ata mikolo ovi na nga ezosimba te nafukamela yesu nalelele nabenga ye mpo alobi na livre ya Jérémie 29 alobi na verset 12 alobi vous m'appellerez et vous partirez. Nzamba na posa to benga ye po to longwa na biloko bateka ba vi na biso ba kondana biso nzamba na posa to benga ye na nzela na prière kokangama na nzambe ya prière wana yo bandi masolo ya prière wana yo nazozila nakota na 30 ya prière yo ozoloba na kokota soki etikali 15 minutes mais ton problème nzamba lobi po délivrer faut benga ye yo benga etikali moins 5 yo benga etikali moins 10 où la prière c'est une concentration ndenge ni toko kolongwa nzamba na posa na biso na prière to yebeloko ni toko sala pardon Joseph ayebaki eloko azosala ayebaki na kati na ngai malgré naza prisonnier mais likabwa nzambe ezape na kati na nga bakangaki Joseph mais bakangaki eloko ezaki na kati ya Joseph te mama bakoko kanga yo mais likabwa nzambe eza kati no bakoko kanga yo te eloko bazokangela nzoto na yo bazokangela makambo na yo po eloko eza kati na yo eloko bango bapeshaki Joseph po eloko eza kati ya Joseph ekokesama na kati ya Joseph te mais babosanaki kolongola eloko wana babosanaki kozwa eloko wana babomango. Mais eloko on est tant que Joseph azako vivre azalaki ka ko bondela parce que ayebaki kaza mwana bilaka azo bondela même naza prisonnier nazo bondela même makambezo simbate nazo bondela même makamnanga simbite 21h na ozaka liboso nzambe na bondela minuit na ozaka liboso nzambe mais na yebi nzambe na bondela ka mukolo moko azako levenga na yebi nzambe na bondela ka mukolo moko akopesa ngesengo na kati ya mutema parce que nzambe so bana biso alobi je connais les projets que je vous forme sur vous. Ana ba projet malamu kati na biso. Mais biso batu to lingi via pressé. To moni via pressé ndenge baninga basili. To moni via pressé na musala diamant to zalaka nango. To moni ndenge batu bateki banzoto na bango bateki misapi bateki mikongo. Batu bateki ba super. Batu bateki banzoto pokaka na vie azwa ebele mais lelo bakufi. Boziwa nezate oya satana soko zwi yango ato sombaki sama pango mukolo musoka na nila sala eloko moko boye nateka oyo ndengo teki yango mbongo wala olingo sala ngo eloko esimba te okuta nso likambo ozalanda so mususu omona likambo okutana nango susu okoteka ngo susu jusqu'à ekosila parce que za mbongo malamu te ya nzamba atoko umela me mukolo ezali nzamba kopesa eloko moko boye oyo ekotikalaka libela ekotikalaka monument ekotikalaka monument to partager na olelo na livre à Jérémie chapitre 29 verset 12. Vous m'appellerez. Nzamba sa na posa to prier. Nzamba sa na posa to bengaye. Nzamba lobi avant na bimisabino bo benganga. Si vous m'appellerez, vous partirez. Est-ce que ko benga nzambe na prière na yo na 21h na minuit ozo bengaye ko lelela ka papa. Ko changer peu vie de prière. Yo liga ko bondela ka pona yo soko tali vi na yo tanto yo ko kanga na sambela na papa Freddy pendant 10 ans to sambela kine na mona ka loboko nzambe te na sambela na frère Claude na mona ka panda boy na mona ka loboko yo comment ko condamner bato nzoka ton problème il faut que changer ka maloba na yo c'est ça que on appelle les données spirituelles
na bondeli mingi pona vinanga na moni eloko moko te. Zacharie bango na mwasi na ye ba comprendre que to senga nzambe loko to zute to que no servir nzambe na kati église ba comme ko que no bondela pona batu ba comme ko que no servir pona batu le moment que Dieu a compris que bato yo ngala lingaka bato te ba lukaka propre intérêt na bango nga il faut na prier pour na papa Rama nga il faut na prier pour na maman Solange nga il faut na prier pour na maman Natacha. Tant on a comme prier na bosani ke nga na senga nzambe na comme ko sala na service ya batu ndesko pa nzamba salaka parce que nzamba za nzamba ba mandiate batu balingi loko azakoka koluka nazo luka boso na zuite esika wane komi mabe akesika mususu esika wane longo akesika mususu azoluka kapa TikTok azotambulaka nzoka ndengo zotambula zokende ko récolter ba semence ba passe suka ya batu ndenga so akomi musulman te suka batu wana abandolo ba obetelanga ba histoire na bino makama nzambe na bino te parce que akutani na ba desese belé balie bambongo apesa bambongo asala boye abimi makambe simba ate bango mutu lelo bakomo katango soka so patria zo passer asali ba publier kanda on mona musu ba publication musu ba publier ba pasteur ba tanzambe kanda balie bambongo belé kanda ba déception makamba kutana nango donc so monika likamba pasteur moto anen moko publier o mutaka na mo ba publier. Parce que yo kendeki ko benga nzambe te yo kendeki ko croire na pasteur ko kendeki ko croire na Jésus te nzamba ko sala la pasteur ko sala l'évangéliste ko sala prophète mais nzambe wana soko croire na epa ko ki ko sala la yo kendeki ko fuka mela nzamba mutu mais fuka mela ki nzambe ya yo te. C'est pour cela que nzamba zebi sa peuple ya Jérémie peuple ya Israël tant baza na kati ya Babylone tant baza na maboko ya Nabucodonosor alobi vous m'appellerez vous partirez soki bo bengi ngate boko kende te po bosala ki ba faute bosala ki berere yango na kabaki bino na maboko ya Nabucodonosor siko po bima ekomi condition fo benganga po yo pambwama il faut ça la mutu a sacrifice ya ko benga nzambe 21h pourquoi ko benga nzambe ko na service ya batu ko na service ya batu misusu ko bondela ko lela nzambe sunga ça papa Freddy pesa makasi ndenga tinda ka prière sozo tinda prière malobeke bimaka na munoko nezaka maloba moto nzambe sunga frère Freddy akoma makasi atelema nzambe soka telemi akobosa na kokumisa hote oh nzambe sunga frère Rama nzambe sana kata bo moina ye pesa bo nzambe lobi pa koma peko te ya parole oh nzambe na kata frère Rama pesa posa na ye okoma na service ya batu misusu okomona bilaka nzambe ekokisama nao sekele na biso yango wana osenga supo na eloko te osenga nzambe pendant 10 ans ou 3 mois apesa kaote bwakisango kende kosala na service ya batu misusu koma kosala na service ya batu misusu koma kobondelaka mpona batu misusu soko osambelaka na église koma kosala na service ya église soko osambelaka na église banda kokomba na église banda kosala bobondela mpona botika makambo oyo osenga nzambe nzambe ayebisi vous m'appellerez et vous partirez sikoyo oyebi kobenga na nzambe ondenge nini. Parce que Obenga Nzambe pas pasteur Antoine Simbate. Obenga Nzambe pas pasteur Jacques Simbate. Okene pas pasteur Mathieu Simbate. Okene kune pas prophète Jean et Simbate. Okene pas pasteur Kingande Simbate. Siko oyo bana kobenga Nzambe onde nini. Na benga ye. Nzambe ngo pasalela ngate. Siko na kobenga Nzambe soka lobi vous m'appellerez. C'est que Nzambe azo benga yo. Okende ko senga bolimbisa masumu ke papa limbisa biso parce que ba koko mutu basala ki mabe. Limbisa bango papa yokela peba oyo nyonso bakangami ya mawa na changer façon nanga ko bondela nazo senga teke nzambe kangula nga na prison oyo kanginga mais nazo senga nzambe kangula peuple na ye tala ndenge bakangami na bowumbu papa yo lobaki na Abraham soki Abraham ngana kobosa na yo loboko nanga mobali ya bonzambe kauka papa tala ndenge obosa ni peuple oyo ya Israël tala lelo ndenge basa na kati na esclave nazo yebisa nzambe teke nzambe ngape na za na esclave mais nazo talisa peuple na yeba za na kati ya esclave yo prometaki peuple wana ke soki yo bosani nzambe wana loboko na mobali ya bonzambe kokauka na changer façon nanga ya kosenga na osenga so pasi na ngatina na ngate. Amen, hein? Amen. O changer façon ko bondela. Nzambe na senga kayo. Na senga kayo papa. Baninga bazo bandako. Na senga likamandako. Na bandiko changer. Na bandiko bisa nzambe. Papa yo lobaki vous m'appellerez. Papa nazo benga yo. Yo lobi okoyoka oko exaucer biso soki tozo bonda na kati ya foi. Mais papa tela bat bazola na libanda. C'est pour cela que le travail, Zacharie, bangona mwasi ne basala ki na kati église, na service ya batu misusu. Tango bango
bazobondela papa tala bakoka ne baye bane loko kolia te papa soko pamboli bandimi na kati église papa soki bazana bandoko kosungaka ba aveugle bandoko kosungaka bato bakomi kosala na service ya bato misusu le moment wana ta bazosisa ba prière na bazobima baikutana na ange ta bakutani na ange sango bandi Zacharie mwasi na Elisabeth azozwa zemi akobota mwana wana akobota komone kozala Jean Baptiste mwana wana akozala boye Zacharie kamwe biso mutu tobosana na biso alobi yo kamwe nzoka lalelaka bango deja nzala ange alobi yo kamwe ndengo bandika akokamwa okomi baba alobi okomi baba olobaka mokolo omona bilaka ya ekokisama changer pe façon ya kobondela oleli na likamoko mingi obondeli mingi msoko ya oloba nzambe oyo ya papa Freddy azali nga te nde bokimbu nde namona ebele namona litelema ebele nga na vina nga namona ebele msomonga na oseka na otala bato akondima mokie bato moko boya bosani mabasalaka lelo soki awumeli na pasi wana lelo akomi siko nzambe moto akomi presse soki nzambe asalisekana te nake kuna nake na équipe de délivrance nake na nini boye ake na ba nini nzoka de problème na ezali qu'il que soit ezosimba te changer oublier nasengaka nzambe boye sala na service ya bato ya nzambe sala na service eloko nini nakosala nzambe ya malamu banda kopense eloko nini nakosala nzambe tika nanu biloko wana osenga parce que osenga ngo pendant 10 ans 20 ans ozwango susu te kokontinue susu te nzambe abosanaka te nzambe nga nakobosana me nzambe abosanaka te papa Freddy akobosana me nzambe abosanaka te frère Ramazan akobosana mama Natasha akobondana me nzambe abosanaka te makambo osenga nzambe abosana yango te me nzambe azaka na posa alobi j'ai de bons projets pour vous. J'ai des projets, je vous forme sur vous. Les projets de paix, non de malheur. Nzamba kotiko katena malheur mo bakanga yo, nde bakanga ki Jacob, pardon nde bakanga ki Joseph, atiki Joseph, ndota Joseph ekufa ndenge wana, c'est que yo moko na kati ya prison na yo, osambela raté. C'est que yo moko na kati ya makambo na yo, osambela raté. C'est que yo moko olukaka na yo pe na nzambe na kati ya likamnote. Joseph même azaki prisonnier, azaki ko bondela nzambe na kati ya prison. Même Paul na Sila, bazaki ba prisonnier, na kati ya prison bazaki ko bondela nzambe. Même yo bakango na prison apasi no ya minyoko na yo, ya famille ya minyoko mikakatano. Zalaka ko bondela nzambe. Yo yoka lobi ndenge ka lele komo na kaka pour tester moko ye. Oh, guérison miracle. Mais comment on a ba prière à délivrer délivrance? Tika mutu wana na prière à délivrance. Tala Yesu après ina le romona esi Canada ekokite akimi. Alandaki lito ya nzambe te. Alandaki oyo misela kisaki. Kuna mutu wana batindeli nini mo bakimi mbango. Miko to sana ba prière mo tika ye. Ya musu na so mutake mete nzambe tika totala ye. Jean-Baptiste bangona ana bawumelaki na esika moko boye na kati ya temple bakina bango kobondela nzambe. Mama kendaka église prier zala na esika ozolela nzambe. Mais zala na courage ya kobenga nzambe. Zala na foi. Senga nzambe papa kotisanga foi. Tondisanga kondima. Papa pesanga sagesse, pesanga intelligence parce que so komi na intelligence na sagesse ya nzambe. Nzamba wandolinga sute obondela ba makamoka intérêt pona yo. Oh papa ba blokanga, ba frena ngai. Papa otikinga ba prière moko ya mawa te. Nzamba akoma augmenter yo foi. Obondela ka pona batu misusu. Olela pona batu misusu. Nzambe siko yo tala. Mwanoyo, il a payé une prix. Tango fouti prix na yo, pona ko sala na service abato. Nzamba ko ya ko rembourser yo, récompense na yo. Na eloko yo lukaki, o ba blokaki na famille, o ba frenaki yo, récompense loko ko bonde la pona bato misusu. Nzamba ko ya ko futa yo siko eloko oyo yo lukaki. C'est pour cela au monaki Jean-Baptiste, pardon, Zacharie, na mwasi Elisabeth, nzambe siko ya ki ko futa bango récompense na bango parce que ba senga ki bana pendant des années bazwa kité batiki na bango ko senga nzambe batiki na bango ko lelela nzambe bake ko sa na service ya bafelin na service ya nzambe nzambe sikwa ye ko doit récompense o bango basala ki na service na bango na mawa ko salisa batu ko luka intérêt ya batu nde baki ko futa bango siko posa mutema na bango
mwana wana azalaki mwana bilaka nayebi te na poko alelo yo moto oyokaki lobi ke pardon Joseph batekaki azalaki prisonnier tata oza na prisonnier ya pasi oza na prisonnier ya minyoko oza na prisonnier ya libala oza na prisonnier ya kobota oza na prisonnier ya fansai ozangi kimia na kati ya libala nao ozangi kimia na vi na yo oza prisonnier eloko moko bakangaki yo mais ndenge peuple oyo peuple ya Jérusalem peuple ya Israël oyo bazalaki baprisonnier na mboka Nabucodonosor Nzambe ayebisi bango si vous m'appellerez pas vous partirez pas. Et c'est là qu'il faut pas payer, il faut pas payer qu'on paye na bango jour et nuit, il faut pas prier. Il faut pas aller na mabele ba luka Nzambe nde Nzambe atika otika bango po ba ete ba kende. Oyo kilité ya partage na poko lelo. C'est pour cela qu'aujourd'hui tu discuter na papa Freddy tout ça est-ce que batu tant ba yoka ba makambo e kota na bango kaka we bimi to ezala ke loko moko o ya ko luke servir parce que batu misu so mona a comprendre te azo mona kaka na koti na nganja line na kenanga na umeli na mona loko te loba akei kuna akemba na mon équipe ya délivrance akei soki na équipe ya aigle akei soki na nini o ni surtout ba chaka kaka na yango wana nzoka le diable ayebi biso même ngai satana ayebinga ayebi yo po ambete yo po ambrio akotaki yo na kati ya faiblesse na yo po ete bilaka na yo kokate. C'est pour cela lokola bayeba ki faiblesse oyo bayeba ki pardon lokola le diable moi ça faute pas pardon moi ça ya faute pas ayeba ki ke garçon lokola sa mobali kitoko faiblesse neza soki na lingi ye akoko isama mais nzoka ye asakoyeba bilako eza na kati na nga soki na mitiki nga moko bilaka Nzambe ekokisama te. Le diable akotaki na faiblesse na yo akotaki na eloko ezongenga na kati na yo na eloko ezotungisa yo. C'est pour cela que moi c'est Potiphar zo porter comme diable pour akwisa Joseph amema ye na prison. Il faut aduka ine eloko moko lokola sa mobali kitoko nga soki na kele bona omema ye mais Joseph azotala nini bilako aza nango ozotala no ba blocage oza nango ozotala ba freinage oza nango na sambela te na obika kaka na Nzambe vi na ngeza kaka na Nzambe bomoi na kaka eza na Nzambe talaka na ba passe oza nango talaka na kimi oza nango te na libala talaka makambo zo kuta nango talaka ba déception zo kuta na nango ya undi mtondo pesa obenga kaka Nzambe kolandaka baninga te kolandaka biloko zongenga te tanto eza ya Nzambe te. C'est pour cela que Nzambe azoloba na oza na kati na bino bino oza na kati na nga parce que ayebaki na kati na mutu okoyeba eloko eza na kati ya mutu te. La français l'apparence se trompe. Batu mingi l'apparence ils ont trompé bango. Bazo so ba mogro abambi boye akeboye kuna o ka bazo timido tamunyo so kaka ba mate ya moko boye ya ba délivrer tout na ye mate à terre à délivrance ça délivrer combien yo moko na nous a délivré te ya Nzambe ba ye ko li ba ki ko tuna Yesu lakisa biso apprends-nous la prière. Senga ne pas Nzambe papa l'accent ressemble. Tanto likamuno po senga pa Nzambe osambela ka mabe mais yo mona kaka osambela ka malamu. Ba disciple wazaki na Yesu. Bazo yebisa Yesu apprends-nous la prière parce que tout le monde qui ndenge Jean Baptiste wala sa ba ye ko ni ko bondela. Alakisa ki bango yo pe senga Nzambe papa l'accent na ntango suna bondela. Tanto la benga ko mabe. Na ko sengo susute. Biloko na senga ki papa na tiki mikuma na ngepa eneo mais na lingi siko papa la kisanga ndeni molimo mosanto evanda na kati na bato papa la kisanga ndeni ba monaka obi lobi nazo prier na minuit nazo prier biloko na senga Nzambe na bi papa likabo na ngai papa soke sala rate zonga bato tia kati na ngai papa esala nazo senga ka ba fruit ya molimo na senga makama molimo na senga biloko molimo parce que oyo ezo zanga na ebi apesa kana ngo za ba match na beta ba compétition pampa na beta ngo na banga ngo te o potane ezo simba te na beta ngo banda bo mwana na ebi ngo ndenge yaka simba e ba komba vi ne matango musuto bosa na to senga Nzambe biloko oyo kokoko yedeyo na sengi Nzamba fruit ya molimo na sengi tango na ko lala makam na moni Nzamba te senga pena neve na ngamo boy a lancer lenge loko moko bota misila lancer ki ngai zwingati ne mona sunde ko na ngamo ko a lancer donc Nzamba atali so bilongi ya batu pourquoi les moments les gars qui na mona kana nga susute na yoka kana nga susute lo monte na matoy donc na lali pongi Nzamba te senga lo monte na lali na bino il faut nous senga Nzambe
C'est pour cela que Azobsa Jérémie, vous m'appellerez. Bo benganga, tetom so benga nzambe. Yebisa nzambe likabo nange sala. Papa fungola nga misu. Papa tondisanga na molimo mo santu. Papa conduis-moi dans les chemins de la vérité. Papa apprends-moi la prière. Papa aime son ko sambelete. Ko senga nzambe biloko ya bentere na ye. Tikana makambu poza ndaku. Libala ezana kimati libala ngo pate pesi kimia. Lobi kuna mbala ngo so radio a changer. Moi sango pete loko kangama. Lobi kuna romoka boye bimana ndaku. Aime susupe loko ngo so senga boye. Lobi kuna mutanga boye ko compliquer vie na yo. Biloko ngo senga ya biloko mokili tika ngo local pa ya nzambe biloko ekosenga yo obima na esclavagisme vie chrétienne na yo zwa makolo vie chrétienne ino marché makambu na yo marché ayebisi peuple ya Israël alobi vous m'appellerez et vous partirez nzamba na posa na to changer na façon ya ko bengela ye façon ya maloba to kokoloba ya nzambe na lola pambola yo asunga yo senga nzambe ba fruit ya molimo tika tango so ba intimidation ba nili likambute ngata bo frenanga obanda ko frenanga bana mukie bana mukie mais bolonga ngote David a dit j'étais jeune je vieillir mais je n'ai jamais vu injuste abandonné nzamba abandonna bana na ete nzamba ko abandonné yo te atika kayo ba frenaka yo libale kufaka ozo ba desa akotika yo te ce sont des combats de vie David akeko lelela Samuel mais David car nzambe azo benga yo l'homme c'est mon cœur alela kité anyo kama kité mais toujours azaki pene nzambe toujours azaki ko lela nzambe toujours azako ko benga ka nzambe nzambe na lola apambula yo changer façon na yo luka intérêt ya nzambe bondela même ipona nzela ligne bondela même supporta na sœur Rita bondela même supporta maman Nani bondela même supporta maman Chantal bondela même supporta maman Solange o bondeli même supporta frère Dandy biloko wana o mona soki nzambe akokiselaka Jean-Baptiste akokiselaka Zacharie c'est que nzambe wana changer soki nzambe wana changer te akopesa yo frère nanga, sœur nanga, to changer, to comme on a ça na service à nzambe. To senga ba intérêt o ezapona nzambe. Ba intérêt ya molimo, to ko bima na ba prison o bakanga biso. Nzamba ko ya ko pesa biso récompense na biso. Ya ba posa, ya biloko to senga kiye. Yango nzambe na lola apambola yo. To partage qui na livre ya Jérémie chapitre 29 verset 11. Nzambe alobi na biso nini? Alobi na peuple oyo yo boye. Alobi verset 12, alobi, alors vous m'appellerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Nzamba zaki na posa ke basambela ye, babenga ye, ndebwatika bango na koyoka mabondeli na bino. To changer, to tikaka, biloko to sengi nzambe. Nzamba na posaka ko senga ke lokwa nete biloko neza pete nzamba ko tombola yo na seconde nzamba ko tombola yo abilelo na tombola papa Freddy mutayo kitise na sete nzamba ko tombola papa Rama mutayo kitise na sete biloko pete biloko seconde mais amona yemoko na frère yemoko na papa Rama akanga ka nzambe pambulanga pesanga boye biloko moya pete nzamba bita azana ko senga biloko musuni ngana na posa na senga biloko molimo parce que ceux qui oyo la komi fort atondisa mina nguya afunga mimisu akomi ko mona bilonga bayini naye akomi ko yoka na matoi nyama kamzamba azoloba atondisa mina moto ta una opese loko azoluka baolonga ete biso tozo senga mi ba intérêt na biso biloko na biso yanga no moni ezozwa misa ezokokisa manakata ba moyo na biso te mais papa alors malgré tous les esclaves, il y a spiritualité, il y a famille, il y a combat, il y a jalousie. Abosa na bisoté, aotika bisoté, mais ana posa, vous m'appellerez et vous partirez et vous prierez. Nzambe ako exaucer prière. Aopesa oposa mutema nao. Azana ba projet malamu nayo. Oya kosala lelo ko kamoroseka. Boboto na kombo na Yesu. Amen. Amen.